Ela bozala kaka baye bomataka kaka kasi bokitaka te. Nzete baloni pembeni ya ebale, ata elanga eye makasi, bino bomonaka yango te. Bozwi azala ndeko na bino, kozanga azala monguna na bino. Matondo mingi kimia balongo ezala na bino. Ya kusa te lipamboli. Bolingo ntango kozwa pembe. Yina mokili oyo outi. Mokili wana ya likunya, likunya, tala makambo likunya asalisaka bato. Olingi te korate likambo. Kaka ndenge bazosolola yo oyoka. Yoka ntina nini etindaka yo bongo? Curiosité, likunya. Nsima ya koyoka masolo wana, okosala nini? Bazopesa moto eloko olingi kaka omona. Tata abenga bana na ye, mama abenga bana na ye, nkolo lopango, locataire abenga bana na ye, basolola. Yo opusi kiti, makambo wana ezotala yo kaka ntango otie matoi to miso kuna. Yebaka motema no eza motema likundu ezoloka yo parce que sima ya koyoka na sima ya komona motema ekobeba te. Ndenge nini bapesi ye ngaki bongo? Wani bavandisi ye liboso ya baninga ti ntango ozokende olobaloba nga nasepeli te mpo nini batiaki ye liboso ifale batia yo me eza yo te azolobela eza ye moko me mpo soki alobi ke nga nalingaki batia nga okodektive mbala moko aza moto ya likunia nde azoloba eza yo ezaleli yo wana Oyo wana ekumbi bato na kindoki. Nani akomi na kola lakisa bino kindoki yango te, oyo ezobebisa bomoi na yo. Nakopesela yango ndakisa mibale. Mwasi na kati ya ndako to mobali na kati ya ndako. Mwasi na kati ya ndako alingi ayeba mobali na ye asololaki na nani, aliaki na nani, amelaki na nani, akendeki wapi, azongisaki wapi, asalaki nini na nini na nini. Mobali mpe idem, mwasi na nga asololaki na nani, akendeki mpe wapi, azongisaki nini, asalaki nini na nini, akabelaki nani. Mwasi aye kofuye God, mobali aye kofuye God, otali mbongo eza na kati, soki elimwe bongo tuna mbongo ekendeki wapi, nyonso nyonso ti ndenge ozosala bongo. Balongo te, natuni bino motuna. Na libala oyo ya bongo, na mwasi na mobali bakoki mpe kolobana te nalingaka yo mingi. Hein? Libala oyo mwasi afuyaka body ya mobali. Hein? Natuni ka motuna te. Libala wana mwasi mpe akoloba ke mobali na ngai nalela yo tika na servir yo na mesa malamu. Libala oyo mwasi to mobali atindaka ba petit ya confiance landa ye nanu oyela nga nanu lisolo oyeba ke asololaki na nani alekelaki wapi hein? Petit wana soki ayebi yo lisolo ezala na ngambo ya mwasi ezala na ngambo ya mobali elongi nini okoya kokuta na ndako ekangama Siko soki mwasi azoloba na yo ke batali mpe mobali okoya boye na ndako ata eloko ya malonga mobali mobali motema mpe efongwami oyambi lengwa olobi mama nalela yo bongo. Ye mpe alobi tata vanda yoka mpe na lela yo. Ou bien olingi oyamba ya tikala na kotutula yo wana. Hein? Te. Alors soki ekomi bongo tata nini akopesa mwasi ne kado na na ezaleli oyo wana? Siko nani azoloka mwasi wana na libala? Hein? Siko oyo azosalela eza zuwa to eza likunia? Parce que soki alobi ke kuna baliaki opesaki bango awa opesi te, eza zuwa to likunia? Bino moko boloba. Okeba bandeko na yo, oke opesi biso awa na ndako nzala. Mwasi mobimba bata kaka okoma kotekisa ekoma kaka mikolo nyonso oleka kaka epa mama na bino nga mobali ata nasengi 10 franc okopesa nga te wana mpe zuwa nini wana ya kote nini ya mbongo ntango wana bozoyokana ntango ebebi libala na ya ata tendresse ezalaka te jamais omona mobali mobimba ndenge azoya koabeti ata mwa mbata na lipeka na kobeta mbata ndenge nini na telefone kaka ndenge obengaki ye wana alo oza wapi talakalonga nazozela yo ndenge oza koyoka nde koyoka te oyo mpenza yo mobali ya ndenge nini oyo kuna mpe epai oza ozokenga bazokanisa oza mobali ya solo me ya kotalela ndako yo mobali place aza aza na baninga ya mosala donc azoyeba te sikoyo telefone ayambi ndenge akoyanolela akomi kaka alo zelanga ntango nakoya nazela nini Ezelaka te. Azolinga akanga elongi nazomona baninga. Sikoyo azoka moninga moko okangi elongi nani wana azobenga lisusu. Mutu moko kaka boye. Kalongo te. Donc, libala ekufi. Sans que bakabwana, mais basi bakabwani na sentiment. Hein? Mpo na nini? Mpo mwasi azokanisa. Mpo eza na mabala mosusu, mabala mosusu. Lelo na ndenge vie ezaleli mabe boye. Naza koencourage te mpe nazolobela réalité. Parce que tolingi balengwa bandako mpe ezala malamu. Batata boboye ezala malamu. Eza na tata moko, tata moko ake alingi nengo. Nengo wana aza na makoki. Hein? Azopesa makoki mpo balia na ndako. Awa awa otikaka eloko te. Mais kuna oyo bazolela kuna bazozwela wana. Sikoyo tata alobaki oyo nazwaka kuna oyo nakopesaka yo te. Hein? Tata alobi kaka soki oyebaki. Nayeba nini? Nayeba nini? Ndeko oza oza ngulu ya mobali yo. Ata liboso ya tata mokeli ye alobi nakendaki koluka parce que naluki naluki boye na mosuni nazwi te occasion emonani hein? Mampangula lokola atekaka bijou Asungaka ata nani akobikiselaka nga kobobokwama. Ndengo sikoyo, parce que soki ndengo ezalaki zuwa, alingaki atuna nanu tata mbongo origine ya oyo tolela po tata apesa ndimbola. Me ndengo azokanisa ke awa kolia malonga te, me oyo wana oke kolinga po awa oza mobola, me oyo oke kolinga sikoyo tata mbongo apesa detail ke kuna nake kolinga nake kolanda kaka mbongo. Soki alobi osengi numero, bapesi yo numero ya mwasi wana mpona oyebisa ye okanisaka nini, yo okanisi alingaka yo, akosilaka yo kaka mpo biso toliaka. Sikoyo lere ye kuna kokata kontra, tokosuka ndenge nini? Sikoyo tata soki ayokaki yo koswanisaki oyo wana akoyelo na komona oza zoba ya mwasi, ozofinga nga zoba mpo na ma ekenda wana ozwi Mais yo mwasi ya boye nayebi te nani tina yo kaka moye na fina yo eza te ntango ya kokanga mesi afinaki yo kaka sikoyo alingi abima olobaki tata esengeli kutu yo kaka bongo biso lelo tokolia te. Menengwa oyebi te ntango nazalaka nango napesaka yo kotelema wana na fuye ah yo ebandi ndenge nini sikoyo nani azoloka bato wana bango moko mais la base likunia likunia mais ye azoloka ngai na na zuwa ya nkoi te oza na likunia ya nkoi ya zuwa te zuwa te po zuwa ekolingisa yo tozwa gilet tokende kokata mbanda te mwasi ake epai na bango ake kotala baboti okokende yo moko te il faut mwana moko alandaka yo na nsima ntango mwana wana koya eske lere moko mpe batikaki yo adeplasaki moke yo mwana wana mpe esalemaki mpe bongo lokola bakendeki bake kotala baboti ngonga moko amonaki ke ndenge aza ya kovanda lokola atika eh, moninga na ye nani nzenza ya mwasi soki senga senga abina tala nanu senga wana mama basenga bazalaka na bango abia senga aza wana kutu tala alekaki bwazalakana atake topesi ata mbote ye ntango aye alobi eh, ntango tokendeki atika akendeki wapi makanisi wana wana eza zuwa parceke motu oyo oyo aza na bososoli yango wana bosengaka bwania ezalaka na kati na bino parceke soki olobi ke mwasi na ngai lokola akei wana ndenge akei Tata mokeli balongo na bakoko bosunga ye ayebaka ke abala epuis mpona nini okaniselaka mwasi noke soki akei bongo ake kozwa mibali mobali to mpe soki ake ake kozwa basi omoni teke motema nde ebebi na likambo omoni te bongo sikoyo obandi koluka ngo esalema sikoyo milimo nini ozotinda wana obandi koluka preuve e na mokili ya libebi oyo bazobelela milimo ya bandoki oyo bayaka awa o oh, kala te batie kaka nefiske nefiske balongo te ozala mayele Bozala mayele, bwania ezala na bino. Ah, totikela tata mokeli jugement na bomoi na biso. Soki likambo ndeko azosala eza malamu, juge ya liboso akosambisa ye eza Pepaka. Soki likambo azosala eza mabe, juge akosambisa ye ezali Pepaka. Kalunga. Biso toye kokanga bino, toye kotolakisa bino mokili. Tika mokili oyo wana ya mabe. Bakabeli moninga motuka na misu na yo, sepela. Bakabeli moninga eloko na miso na yo, sepela. Mais eza na bato mosusu okomona lokola aza na bolingo. Soki bapesi moninga eloko, ye mpe aye kobenga bamosusu, alobi yaka yaka, bazokabola kuna, yo mpe kende. Ebongo kingani opesi ye? Elakisi soki aza na bolingo, wana azali kobenga bato. Ye aza na bolingo te, aza na likunya na poche ya moninga. Soki mpe ya poche ye mpe aza kosala mpe bongo, ke azobenga yaka, kende olukela na moto mosusu aya kozwa. Mais lokola eza ya moninga, Olie ya kaka alobi bazopesa yango te yo ovandi awa kende kuna ozoyoka te kendeki kuna bongo yo oye lisusu nini oye kingangi te me koma kotinda yo boye elekelaka bongo te ozo détruire ya moninga alors Ntango ozolona likunia wana, bomoi na yo nde ezobeba, mpo okozala na maloba mabe, makanisi. Avandi wana, olingi koleka likambo te. Ndako oyo bazotonga awa ya nani? Mpo nini nazomona mwana mwasi wana to mwana mobali wana azoleka mingi awa? Olingi te koyoka lisolo ya ndako wana etali yo, otiaki combien? Sikoyo mbongo bazokozela bango kongo bazozwila wapi? Yo nano ovutuki te. Etali yo na nini? Etali yo na nini? Zela mokolo kovutuka bongo tuna mbongo bazwilaka wapi? Ozoleka na nzela, yo olobi oke Matadi Kibala, owuti Matadi Mayoka, misu bayoka ngaki bato baleka otali bilamba ozongisa boye amati na motuka moninga ngo alekeli na motuka osala kaka eh, ndako oyo eh, ozonga boye eh, elamba oyo mesiku elobaki Bosana sikoyo soki omoni ndako ya kitoko mwasi moko azobima wana alati kitoko atelemi na porte azoyebisa azoyebisa chauffeur eh, nakomatela libanda tata pepito beta motuka libanda baninga ngo babeta libaku na zelo oyo angaki fwanga oyo soki abimelaka wapi vraiment estce mpo kaka ye nakutana naki fwanga boye pene ezalaka nini estce ekozala lisunga famille te Ekozala pe lisunga famille. Bongo ayoki appareil emeli atala boye noko abengi. Hein? Mais noko asali eloko te. Yoka mama na ye azobengaka nga lisusu. Ah, ah, atata. Mais mokolo bakokutana te noko. Eza kokatakata yango moko na sa motema. Parce que nga nayoka eza bino te. Noko asali nini? Tour na yo nde nano ekoki te. Sikoyo tala mwasi ya ndenge wana ake na wenze. Mokolo yango mpe atamboli na wenze. Makoki emonani te asombi makende azoyaka nango na station. Hein? Bongo yo tata oke kokende kowumeli te ozongi. Maboko mpe na makolo. Bongo tuna ye esi ebebi. Oresoni nga. Bon, sikoyo ndenge azoloba maloba mabe mpo na eleko oyo. Sikoyo eleko bokozwa soki tata azwi makoki, akoki kozala mesure agate mwasi na ye. Akogate mwasi? Akogate te. Okebi ntango na moleli baba te mpo akende kozwa mwasi oyo na mafinga ye te. Na kati eza bongo. Sikoyo yo balongoli na libala na kindoki ya nani aloki yo? Yo moko. Mpo na nini? Parce que motema na yo oboyaki koyoka nsipi. Na mibali mpe eza wana nazopesa ndakisa kokanisa kaka te na basi, eza ntina mibali entre biso mibali bapesi moninga eloko, bamatisi moninga promotion, oke ntina nganga baninga toza na bango kuna aye kaka boye ata bango babengaka biso toza 4 toza 5 tokokende examen mokonzi ngai nalingi kaka ngai nazwa sambelelaka nakoyi biso sambela kende oyo kanga siko oyebisangaka ke yo okota me yo oyebi tata mokonzi soki alingi okota wana okokota soki alingi te po eza ntango no te komoya konyokolaka kaka siko soki okoti te okoloba nini kubutu bango aza na nguya te nzoka lokoso na yo nde ezangisi yo kososola ke likambo na likambo ezalaka na ntango na yango ntango na yango soki ntango esi ekoki ekoki soki ntango nano ekoki te ekoki te ifo kozelaka eza notion simple soki ntango ekoki eza ntango soki ekoki te ekoki me bino bolingi ntango ekoka kaka lelo mpona kolakisa motema wana ya mabe atie nzungu ya fufu na moto yo ye okuti nzungu ya fufu na moto. Fongola na frigo. Yo mai yango kotie kaka sikoyo kaka. Sikoyo yo moko oyebi te ke mai nano ekoki na ntango nango ya kotoka te. Sikoyo kanda ozotia na nani? Soki nayebisi ke mai nano ekotoka te. Mais soki olingi etoka noki sala nini? Okola moto. Tia toni. Mais yo ke kodifuka kuna oke oke kotengama na coin kuna boye. Oyebi nga bato oyo comprenaka bango te. Sikoyo yo olingi ocomprendre nani? Hein? Balongo te. Ezaleli na yo moko oyebi mokili te. Biso toye kotangisa bino mokili mpo bozala malamu. Soki mesoni ya nzila kadi sepela. Hein? Parce que azoluka mapamboli ya bino. Bino boloba ah, te moni ye apesa tala te. Te, apesa tala te, apesaka tala te. Ana apesa bino hein? Eyaki eza wana opesa nga na bato misato bino nyonso botyana na loboko na bino boye boye kaka opesa nga bato minei oyo na bakiti yango loboko na yo boye ingeta tyelanga kiti awa ata balengo ata batata boya ata bato minei mosuku boya te naza ana kitoko bato yango te Batata bawela banyango baya. Ah. Zela ye. Botalisa ntango botala epai na ngai te. Toza masolo totala bantango. Moko avanda mosusu botelema. Mosusu botanda molongo awa. Moko avanda wana. Botanda molongo. Bozolanda bino basi sikoyo bokitisa bolanda etape simba etape wana tala position wana telema yo na kopesa te zala na kopesa te etape na ngai Namoni ah yo olati ya te zala yo nde na kopesa etalo zala na nsima na yo yo mpo olati te okozwa te nani alati ah leve oyo ozala mokasu oyo olati ya lokolo otandi molongo wana hein ozolanda yo loboko ezala kaka boye Kusa kotombola. Bino nyonso bobanda oleka botalaka na loboko wana. Tata fongola, fongola loboko ti. Okangi yango mpo na nini? Ah, leka wana. Tala na loboko. Okuti nini? Okuti nini? Elingi koloba nini loboko lokola eza bongo? Elingi eloba nini? Azosala nini tata oyo? Zwa zwa micro. Ndenge okuteli ye na position azosala nini? Aosenga. Est-ce que azosenga moto atie etabe boye? Azotaba. Zwa. Kende na yango. Yo tikala kaka bongo. Moto ya mibale yaka. Loboko eza kaka bongo. Zala kuna balobi talaka loboko tata. Yaka pembeni ya loboko. Yo tikaka loboko no ezala kaka boye. Yaka boye. Sikoyo loboko ezosala nini? Tia wana. Leka. Yo yaka. Okuti loboko ezosala nini? Ezokaba. Zwa. Kende nango. Yaka enene. Yo okuti loboko ezosala nini? Sopela ye. Bomoni yango? Loboko etikala kaka boye, akabaka kaka kaka ndenge azokaba, ndenge mpe azosenga. Bozososola bongo? Ndenge apesaka, ndenge mpe ye azwelaka. Sikoyo Ozonga mwa moke yaya. Si bakabaki motema no mpenza ndenge bitanga yango eza, nayebi te, eza chance ya scène mais lokola ojoue eloko ozala libaku oza acteur bino bozonga oya ayo ozali ekabela yo oyo ozwaki malgre olati uniforme te bato ya uniforme zwa ya zwa sikoyo tata ozobandela scène o wana soki bokobongisa soki bokosala nsima considere toza lekabe te tombola loboko ekanga yango makasi yaka eske kando eloko okozwa yango pwani asimbi makasi soki olingi ozwa yango ekoluka nini donc fo fongola misapi wana na ntango wana ekomi ya kokoto ekomi na kowela eza bitabela ekuti ye yango te soit oyibi okotolela makasi mais soki okuti loboko akofongola nde osali nini ah, to bato bakangaka maboko bamipimelaka bamipimelaka makambo mais soki ofongoli sikoyo pona ngambo yo olingi pona ngambo yo olingi Balandoke yo moko pona kabaka ekabaka ekabaka ya yo mbongo soki ya boye ke toyebaka te kabaka ekabaka e Fumu Pepe moto alakisaka biso bongo. Yango wana bomonaka totyaka makolo. Oyo akoya liboso, ya mibale, ya misato, ya minei. Yo kosalaka bongo mpo oyebelaka yango bongo, obie soki ozwi kaka olingi komona ata bato te. Ekoma kaka mikolo nyonso bakabaka kaka na ndako mikolo nyonso koya na koya bavandaka te kotambola ata na bandako ya bato bokende na bino ezalaki likolo ya suka. Po lelo eza mokolo ya mapamboli, bakopesa osinga na loketo te, kasi bakolakisa yo mayele ya bomoi. Po ntango bakoko bazalaka basali bilanga, basali bilanga, bopesa nde mwango na mikro, basali bilanga na nzela, mikala nyonso eza liboso eza ya baleki nzela. Bopesa nde mwango na mikro. Batoto mingi balongo ke nde mwango sikoyo akoyanola bino po ntango tozolimbolela bino makambo likunya oyo eza na mitema ezozangisa baebele bwanya. Bwanya oyo tobengaka na lopoto sagesse, nde asungaka intelligence na yo na bizaleli na yango. Toteyaka bino po bino nde boye kobongola mokili oyo. Il faut boyebaka yango ke mokili ezo dependre na bizaleli na bino. Nani ayebaki ke soki otiki loboko boye bazwi bakoya kopesa susu te? Sikoyo nayi nayebisa bino ndenge yango na bozwi micro te, soki oyo azoli ngeta na micro. Tozalaki balocataire na Ngiringiri na Bandeli. Sikoyo tozalaki na nzeta mapela na kati ya lopango. Nzeta lipela wana eza ya biso te, eza ya kolo lopango. Kolo lopango alobi esika bobalolela mapela botindelaka mpe biso. Sikoyo ezalaki mapela soki eboti fo tozela etela ebele. Sikoyo soki mapela wana eteli, Lokola nzete ezalaki mwa molai, ba voisins mpe bazomona ndenge mapele eteli. Ozolanda? Sikoyo, sizopesa bango mposa me moyeba ya kozwa eza te. To bazomela soni. Ozolanda? Sikoyo biso misongi ya nzila na koyeba mobeko ya kopesa na koyamba ya kolona na kopikola, sikoyo tomati likolo ya nzete, toke kobuka mapele, totali sikoyo mapangu nyonso oyo ezingi wana, tobeleli na biso motu te, nabuki kaka zoni nde ntango bovandi kokomona ngai ekweli bino, oh, mapele euti te, ebino boza na nzete nabwaki bavoisin epai boye, nabwaki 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 bavoisin nyonso, nabwakeli bango ya kotobuka ya biso. Donc na bango totalani na bango, ngai nata kuna po naboka mpe mwa bokasi ezalaka omona mama bandi na bana nde bazolia to bazosoloka euti lola saolizapembaka yunga ekwei kaka boye bato nyonso bazolia mapela bazosepela na bana mike likolo tokaboli mapela. Siko phenomène nini ebotamaki na nzeta lipela ndenge wangonda? Yeta matondo mingi na kopesa biso maloba. Lokola toza kotika mapela yango mpe ekola etela, bato nyonso baza kolia. Sikoyo ezalaki su na periode te, ekomaki kobota kaka kobota kobota, ezotela bato nyonso bazolia. Ndenge oyo kuna ezosila ba fleur mosusu ezobima, donc aza susu na eleko te. Donc nzete lipela akomi, donc ce que l'on dit reproduction indéterminée, bongo ya libela. Donc ndenge bozobuka oyo eteli lisusu eza mibesu lisusu ba fleur. Donc, eleko nde eleko kaka. Bongo ye. Eza sur la periode te. Bongo sorta mapela yango, bakisa sur matangisi. Toyoka ndenge na ndako te, bokokende kuna lisolo na bangeli 136. Po balabala bangeli na ngiringiri ekufa te. Ezali. Bobanda buka lokuta. Matondo mingi. Mapela yango ezalaki kitoko minene. Puis soki eteli ezopesa nsunga. Ezalaki rouge kitoko makasi. Ezopesa nsunga. Tozolobi yango te yo nsunga. Epuis ya mike te ya minene okokabola na baninga balongo te. Ntango tolongwe nsima na biso, ntango tolongwe na bambili nde totali mpe yango nde toyokaki ekufa. Ah, parce que bayaki nsima babatelaki mobeko wana te, bakokolia lisusu na baninga te, alors balongo mpe balongwe na bango na nzete wana, parce que bazala kokende kokongola bamapela nyonso oyo baya kotikaka yango kuna esika oyo loboko etya boye. Kasi loboko ya mapela etikala boye, soki bolongoli bango basala nini? Yo mpe soki olingi, ndenge toza kaka boye, mpo ezosalema kaka mpe na Matete mpe epai na biso, epai bamama leki kuna na Madele, nzeta manga mpe ezalaki kuna, toke lisusu ndenge wana kuna mpe lokola batika bato nyonso baliaka na bango manga, ezalaka ndenge nini kuna? Wana te, nzete wana ezalaki bongo, ezobeta na periode te. Manga kuna ezalaka kaka oyo susu bayebi biso bamanga oyo bino toza na periode ya manga te, bozwi manga te, nzete wana kuna ebotaka kaka, eza na periode te. Ingeta ndenge bakapesa kuna epai na bino nzete ya manga wana lokola eza populaire, boremarkaka nini? Bopesa micro. Eza kaka makambo tozovivre kaka boye. Loboko bovivaka nini kuna na nzete ya manga wana? Matondo mingi mokonzi na kopesa biso maloba. Oyo ya biso mpe eza na periode te, ebotaka lere nyonso. Nde tozolia yango sikoyo, bafleur mosusu ebimi lisusu ekobota. Kutu ndenge eza boye esi eteli. Ingeta ezotela après jour eteli bobuki, après jour eteli bobuki, mpe bafleur mosusu lisusu esi eboti. Noki kutu bokotindela biso. Ingeta. Balondo te. Yo moko tala loboko no eza na niveau nini? Awa awa to eza boye. Yo moko tala loboko na yo yaya nga naloba nini? Hein? Ntango basemeki bayaka loboko ou bien hein? Ntango babokilo bayaka Po ba mosusu baza soki famille na ye baye, soki famille ya mwasi, soki famille ya mobali, ba mosusu soki famille ya mobali tu ya ye kaka bongo. Soki atali semeki avandaka te, soki atali ya ye avandaka bongo kaka. Hein? Ngambo nyonso tovandeli bongo te. Parce que ville bango na kindongo kolia. Hein? Bino moko boyebi kaka. Bamosusu bapesaka mokongo epa baninga. Mosusu azoya ndenge bazokabola biloko boye. Oh? Ntango bazotia misu mbala moko epa moninga, ndenge nini ye botieli ye mosuni ngai te? Hein? Ti lokola bamoni ke mosuni nde mosu ebebisa ko motema. Hein? Okende pa munganga oyo kaka mobeko lembisa misuni mikolo. Sikoyo nani ndoki ya miloki? Ekasi. Po bamoni kaka ke ezoratie yo mapamboli soki baservir yo miso ezalaka na sani na yo te. Sani kaka ya baninga te soki osali bongo okomi bilobela nga kutu bato oyo nazo comprendre bango te ndenge eza boye bakabolaka biloko baponaka bilongi omona kaka epai to bakotielo kaka pondu na loso kaka batie kaka boye omona soki misuni bazotala na ndeko na bango batie ya ebele motema ekobeba yo oyo omerite yango wana. Ozomona elere mosusu baboyaki batielo mosuni wana ya nini ya kwisa dendo parce que parti wana nde esika babetaka tonga kuna na poto. Soki eye na sani na yo olia yango, yango nde ekoya kobimisisa yo kiste. Sikoyo lokola lutu wana Ezoya kote wana batie mutu wana motema apimela yo mosuni. Sikoyo natuni Mpemba Kalunga oyo atindi bapimela yo mosuni asali mabe? Sikoyo ntango yo obebisi motema na Mpemba Kalunga amoni yo oza mayele obi oza zoba? Bon, alobi kende osenga po motema lokoso kotinda kaka batiela yo. Ntango ozongi atindi lutu ozwa kaka mungwa. Lobi soki obeli ndoki nani? Mpo na nini? Tozokangema na tata moke. Kotala sani ya moninga te, kopo ya moninga te, eloko ya moninga te. Tala oyo yo. Biso ata boyebisi biso ke bakingandi batongi etage à chacun son tour. Biso toza bango te. Biso biloko na biso ntango ngonga ekokoka balobi o oh! Balongo te. Balongo te. Balongo te. Sala ngele likunia na yo azala ndoki ya bomoi na yo te. Parce que ndoki ya bomoi na yo eza likunia. Kaka na kokaba wana tata na yo na mama na yo bandeko na yo ya quartier hein? Mais mapamboli eza partout. Te. Mama ya quartier soki okabeli ye akoloka yo to akopambola yo. Est-ce que boyebi ke kala basani ebandaki kotambola na bandako? Bolanda bozwi biloko boke kotikela baninga. Lelo mondele ayeli bino phénomène ndoki. Bato bakomi kobanga kokaba biloko. Mokili esali nini? Ekufi. Biso na bokonzi ya Mfumu Mpeve, baninga balambi pondu, bino bolambi ngombe, fo bosala echange ya biloko. Po baninga pe ba goute ngombe, ba goute mpakasa, ba goute simbiliki, ba goute soso. Na tango wana biloko nionso ekosala nini? Ekozala malamu. Donc elingi koloba loboko epesaka ezwaka, loboko epimelaka yango wana pe ezangelaka. Sikoyo yo ozangaka pona mituna? Napesi bino mwa une minute mituna. Tala ezaleli na yo yo moko. Est-ce que misu na yo etalaka ya baninga te? Obebisaka motema te na ntango baninga bazwaka yo moko. Sikoyo ndoki nani? Luka ndoki. Luka ndoki. Po soki eza eleko ya kokelela, eza normal. Boyebi ke Tata Mokeli abatelaka biso pe liboso ya bato ya mitema mabe? Balongo te. Soki bato bazolinga yo kaka mpo na mbongo na yo, Tata Mokeli akoya kolongola mbongo na maboko na yo, ye soki bato bazokana yo kosala yo mabe, Tata Mokeli akoya kolongola mbongo na maboko na yo, o traverse periode moko ya pasi. E na periode wana yo okozangela, bao mpe bakoseka bakozala kaka, bo mpe bakoloba bakozala kaka. Mais soki moto aseki yo, Soki okoti na kati ya siku, est-ce que moto oyo akeleli esengeli baseka ye? Nabanzi te. Mais soki moto aseki yo aza na bwanya te, seke azali zoba. Balongo te. Onga kutu ndenge naza boye, naza sans valeur. Na libota bomonaka nga valeur te. Na lisanga bomonaka nga valeur te. Na compagnie bomonaka nga valeur te. Eh, eh, à chacun hein? Son tour. Chacun son tour. Bino boza sire, bino bafutura neti bino bobandaka boye. Bayindo banso. Bamonaka mpe valeur oyo ya nga. Te. Bayebi yango te. Bayebi yango te. Balongo te. Bayebi yango te. Bayebi yango te. Po soki bayindo bayebaki yango nayebisa bino lelo. Balongo te. Balongo te. Balongo te. Bomiyebaka. Boyebi te. Boyebi te. Boyebi tata oyo azalaka liboso na bino ye? Hein? Tata oyo aza liboso na bino. Omoni mbuma avocat? Hein? Mokokoli na yango. Oyo ayebi secret na yango. Nde ayebi ke na kati ya mokokoli ya avocat, ba avocat eza ebele. Te? Oyo ayebi secret na nde naloba nini? Nakoluka mpe koforce yango te. Po nde mosusu eza destine na ba generation ezoya. Parce que po Congo ebonga, po Afrique ebonga. Hein? Ata bino moko. Ata bino moko. Sikoyo ntango nde tolakisi bino likambo ya bitabe awa, esosolisi bino eloko te makasi. Kobanda lelo kobanda kaka na esengo nyonso na motema, kobanda sepela mpe bakabela moninga na esengo nyonso. Soki omoni motema ekokoka te, koloba te ke nakokoka te, tia ntongo lokola okoka. Po ebele mosusu balobaka motema wana na esongi ya nzila eza kaka ya bino te. Sala makasi. Po Nesongi ya Nzila aza bomengo ya bayindo. Nesongi ya Nzila aza bozwi ya bayindo. Mais nani akolona ye po abota? Nani alingaka Bato koyeba maye baza na kati baza te, kaka ba comparaison. Oh, ye aza bien. Ah, esonga nzilo ndenge toyebi awa na balengwa. Ah, lokola gauche ozangi boye. Hein? Ako mpe ndenge mpe baotindikaka nga na kwepo. Hein? Soki nalingi nabenga na boye wana mokonzi bozopusana mingi ngambo na biso po motuka eleki monene afini nga na coin nayelaka bongo ata nde tobimaka awa ye bie na bandengo na ye omona bango si bamikotelaki batali place te nga na oya boye Na bato mpe bakangaka frontière bazelaka te na kongama mpo na kaka bu koyeba janga na kati eza lisusu ndenge asala boni biloko bya ntango à chacun son tour ntango ntango ekokoka nakobanda ozala kuna na nsima nga moko nalali kutu nalamuki mesiko okolala ta ndenge nini Likolo kaka eutaki simba. Eh! Ya ya ya. Makolo na ba crampe. Otya boye. Ozongisa boye. Otya motu boye lobi. Tosala boye mpo na lobiko ya bayi. Me ntango kokita wana boye ba soki otie kaka nzambala boye. Eh! Ya sa bien. Biso tozonyokwama, azolekisa bino ntango te, azolekisa bino ntango te, tokutaka mpo na bino, mpo na bino balongo te. Mokolo wana toke kisimba ya nkusu, ya nkusu, toke kisimba ya nkusu mpo na bino. Zala na kondima makasi. Toke na kisimba le 13 tosololi masolo oyo oyo tokosolola na bino awa na etade te kuna na kisimba tosololaki yango bango mpe bazwi pembe na bango tokomi mokolo ya konse na ntongo aye toke mpaka ya nkusu tokei mbundu Tokenda liboso belela ya nkusu bakende basolola biteni nyonso mpo biso bayindo mpasi eleki balongo te ya nkusu ndeko moboti na biso koko ya bakoko notre mère bongo wayambo wana Tosali longono, tosali, tosilisi, tozoya tovandisi bandeko ya mboka mpo tosolola masolo ya mboka, toyoka kaka alo alo, ingeta lesoni ya nzila eyindi. Bino boza wapi? Tolobi toza na kisimba. Bozokembela nani? Tozokembela nani ya nkusu awa, notre mère, notre dame. Awa Notre Dame na biso azozwa nkembo kuna leur dame tia Balongo te simple coïncidence mais yango nalobi na bino na barealité bosanda po bino koza so bazoyebisa bino ntango tokei mokolo ya nkusu ezali le 13 banyengo bino bokendeki bitinda bato nyonso bakenda bitinda te le 13 le 13 bitinda nga nakende ngai nga moko Le 14 mpe kokenda te, nakenda kaka nga nga moko. Bato kutu balingo bitinda yango toyaki mokolo ya nkusu kokende te kaka mokonzi ebo te bayebaki ke contre oyo kaka kopelisa moto kuna nde ngambo oyo bino bobongisa nano mpo awa komata kuna kokwei bongo alors ntango ngambo oyo ezomata Kuna na 18h50 moto ebandi. Plus grave, omoni flèche wana hein? Oyo ya 100 mètre wana. Ntango ezokweya, bayebisi bino ke flèche wana representation ya culture européenne. Sikoyo ntango ekweyi elingi koloba nini? Soki ekweyi, mais avant wana papa ake na Soudan, hein? Ake kofukamela bayindo Congo, pape roi ya christianisme, représentant ya christianisme, ake afukami, afukameli bayindo, hein? Moko moko ti epai ya Nengwa wana, Nengwa ayoki emotion, ngai oyo ingeta ntango esali nini? Moyindo ntango ekoti. Moyindo ntango ekoti. Yo ndeko moyindo. Yo ndeko moyindo. Lisanga ya Gubamu. Lisanga ya Gubamu. Yo ndeko moyindo. Yo ndeko moyindo. Balongo te. Milimo ya bakoko etelemi eke epelisi moto, hein? Mindele batie maboko na mutu, leur mère, leur dame, hein? Bongo nsima ya kozika ya ndako wana, hein? Hey, nzoka ezalaka ndako ya ndoki, ndako ya bondoki. Donc milimo, donc otali bikeko batia na ndako wana, hein? Nde akobukimina bato. Koma mpenza bokomoloba lingomba nde eza lingomba ya tata mokeli, botya mpenza mabukubuku, hein? Moto abukimina bato ti ndenge bozokota wana, nzoka na likolo wana bazobukemela bino. Boyebi kobukemela, kolakisa bato nsima. Sikoyo lingomba ya bongo, biso soki toki kumutuka basambelaka esprit de mort. Sikoyo yo na lingomba na yo nzoka. Sikoyo banda 1200, hein? Bazali kotonga yango ntina 1700 et quelque, baye koampelir, basalisali biloko wana na moni milimo wana bomonaki wana, banyama wana baza na maseke wana, hein? Baza oyo oyo bazokende koboma mokili mobimba. Bomoni mindele baza sans pitié. Nazosolola na bino, ntango namoni yango nayoki somo, parce que milimo wana si namona bango boye. Nazoloba na bino, nakoma mutuka mikolo eleki boye, moko ayaka wana mokela azoloba na nga okokufa, nayebisi no okosi balongo te na nguma ye misato. Telema, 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 lusikila, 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 balongo te. Ngumi ngumi ye. Nalamuki boye sorte oyo ebimeli boye wana. Tata kipwanza kitu kitu. Mokolo wana totala boye eh, yango baza boye oyo baza sans pitié kote nyonso bakendeke parceke milimo bongo soki ezolanda yango baza mawa na bato. Yango wana omoni mondele akolinga biso te po lingomba asambelaka sikoyo fo boverifie mpe oyo batonga awa siki biloko bongo ezali ozomona me sikoyo biso moye tokota kuna sikoyo bandeko basambelaka kuna fo babanda kofifikila. Oui, parce que soki epai na bango moko temple wana na nini na nini na Paris, hein? Leur temple de Paris ezo représenter culture européenne, flèche wana ekwei nde basoto kutu kolinga tolota eloko ya bongo, hein? Po kotala ngo boye eza kaka somo. Epuis soki otali babukubuku wana ozomona kaka ekipateka, hein? Donc nde biloko ya bafranc maçon balengwa na balengwa bazobalana, donc bikeko yango eza wana, batata na batata bazobalana bikeko na kati ya eglise. Sikoyo soki okoti na eglise ya ndenge wana, milimo ya ndenge nini ekolata? Osiki komonaka te awa bato nyonso bakendeke na baeglise wana balingaka kutu na bapeple, eske bazalaka na susi na bolingo ya bato? Okomona tata wana soki azokende communion, ozomona vraiment ke akeki kutu na pierre na kosamba lingomba mangomba wana. Epuis batiango na bamboka nyonso partout, batongi batemple wana. Sikoyo boyebi te sorte ya milimo ya bongo bandeko bayela biso, milimo ya sans pitié, ya kozanga koyokela biso mawa. Balongo te te, tokumisa moyindo na biso. Yango nomoni milimo ya bongo soki elati yo, ozala kaka na likunia, ozala kaka likunia, po elongi kaka ya ye, elongi wana bongo na se wana bakoma Gérard, eh ba Gérard, eh ha. Donc diable moko komona Gérard. Sikoyo okosi mwana na yo, ka mwana na ngai kombo na kopesa ye Gérard, nzoka ya tala face mbwa kutu malamu, otala kwa otala tangembo, tala mino na liseke moko awa, zolo ta bongo. Mosusu aza kotoyo koto lokola mutu, bongo tali mutu aza pena forme likosi, yeso mpona mpona likosi. Ah ah, bandeko na ngai, ye tonyokwami nini ntango nde mpo nyonso ebombamaki yebima mbwa, po ntango ezali ntango ya nkumuki mozikoli ya mayemanso. Ingeta. Ntango ya nkumuki mbangu eza ntango ya kozikoli mayemanso babombama. Nani ayebaka ke na katolike basambelaka bazabulu ya bongo? Elekeli na poto te, awa te. Soki biso bato olobaki te, bango bakavukamu bazalaka kaka bongo. Sikoyo bango moko, bango moko bilili mpe ya bango moko, kamera mpe ndako yango mpe moto yango mpe teleli na mboka kaka. Ingeta. Bakoloba susu nini? Sikoyo tala bato mwindu balingi bapesa mbongo mpo batonga yango. Tala nani biso tozonyokwama kozwa mbongo na biso ya pasi. Sikoyo soki oyebisi mpe bandimi ya katoliki bopesa te, ok, yozosala bongo yebi te katolike oyo ya bino obi lifula batiaki bango. Ntango kaka ebandi kozika, batia yango direct na mokili. Hein? Mokili bolande, bolanda. Mais sikoyo bakomi na, na tour de Babel, hein? Bamosusu balobi totonga nanu ya mabaya, bamosusu balobi botika yango kaka etikala bongo, bamosusu balobi te totonga, bamosusu balobi te. Donc nde toza boye, baza kaka kaka na discussion. Hein? Tour de Babel. Alors ntango tour de Babel eyaka, ezalaki ntango bapanzanaka te. Te, bongo ntango eye lelo eza tour basala susu nini? Ingeta yango wana bato batongaka. Hein? Oyo batongaka wana, bano wana, yango wana basali lelo bayindo bazotonga mokili ya sika. Hein? Mfumu Kimbangu azoya nano ngembo, alors bango kuna bazotimuka na mai. Hein? Bazozinga. Bayindo mokili ya sika. Ingeta botala ntango ya mosala. Elingi eloba ntango ya mosala sikoyo. Bango bazozinga biso toza ko alingi nyolosa molimo ya mosala ekotela yo. Nalongwa na korigori nazala na nguya ya mosala. Ingeta. Kasa kasa ye na Kabila ngabu ngolo. Ingeta. Eh. Olamuki na ntongo. Ale. Molimo wana elata biso. Ale toke biso basa. Kotimbola mpuku yango wana vuvangu azali ngolo avandaka na potopoto mpo na ozwa ye nyata potopoto simba potopoto kasi ye moko ngolo azalaka potopoto te azalaka salite te bato ya koyoka. Bano oke? Bano oke? Alelo. Kubangu. Nguya Mpemba Kalunga e. Nguya Mfumu Kimbangu e. Solo wana ezalaki eteni na biso ya mateya na ndenge ya likambo na ngo wapi batalisi biso tosala angele mpo likunya na yo ezala ndoki ya bomoi na yo te, pamba te likunya na yo nde ndoki ya bomoi na yo. Bano moke, bano moke, nakolikya ete mateya epesami na nkota ye biso bonso toyokaka bandimbola na yango ezali pene ya motuya makasi. Nakolikya na bageste na ba illustration nyonso ezalaki bongo na mateya. Nde yango wana bakosenga na biso tolongola mpenza likunya na mitema na biso, mpo ete yango wana elingisaka ete na esika tofungola, tokangaka. Nzokande soki tokangi, tokangi mpo na oyo, mpo na moninga te, kasi tokangi mpo na biso moko. Bana moke, nde yango wana loboko na biso ezala ya kofungwama na ntina ete ya bobendi mapamboli na ngambo na biso. Ya Kusu afungolaki loboko na ye, yango lelo azali notre dame, notre mère. Bana moke, bana moke, na ngonga ye azomata, leur dame azosala nini? Bana moke, nde na mateya kitoko ye toyoki, nde tobeti maboko makasi mpo na Pemba Kalunga. Bana moke, nde na bongo banso tozwi lolenge ya losambo na ntina kotonda mateya. Banso tosambeli mboka Tulendo. Isande, Ndi, Ke, Lu, Bana moke, bana moke, alelo, Bubangu, Nguya Mpemba Kalunga e, Nguya Nionga Nzinga e, Nguya Bangunza e. Ya solo soki nguya wana ezalaka epai na biso, tomibeteli maboko makasi. Bana moke, solo tozokoba na manaka na biso. Sikawa tokomi bongo na ngonga ye toyambaka bandeko bakomeli biso mpo na mbala na bango ya yambo na kilongo ya Tata. Soki bazali banso bakoki bongo kotelema na ntina ete tokoka bongo koyamba bango. Nde tokotika yambo esika na quartier Mfumu Kimbangu mpo ete bakoka bongo koyambela biso bandeko na biso bakomeli biso mpo na mbala na bango ya yambo esika na quartier Mfumu Kimbangu. Bana moke, bana moke, solo na bandeko na biso bokomeli biso mpo na mbala na bino ya yambo. Solo esengo ya makasi ezali epai na biso na komona bino, kasi nakolikya ete lokola esengo na biso ezali makasi, tolakisi yango kaka na nzela ya maboko. Soki tolobaki ete tokoka bongo koyamba bino, me ntango mosusu biso nyonso toye wana mpo toyamba bino, kasi ekozwa biso ntango molai, ntango mosusu manaka na biso ekosila noki te. Nde yango wana tolakisi yango na nzela ya maboko. Esengo ya makasi ekozala mpo ete ndenge mokonzi balobi, Bobotama, bokufa te, kasi bobotama, bokola mpe bokende mosika na kati ya likambo oyo. Nde mpo bokota na bozindo ya likambo yango nde tosanganaka mingi na binvuka mpe bongo bavula. Nde bandeko bamemaki bino awa na Mongo Kongo batalisa bino bisika nini bokomona bavula mpe binvuka na biso ezali na ntina ete bokoka bongo kokolisa mateya oyo boyoki na mokolo mwa lelo. Nde lokola esengo eza ya makasi, banso tokofungola lisusu maboko na ntina boyambi bandeko ya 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 matabisi. Nde totombeli bino bandeko na biso boye bolamu na nkombo ya Mfumu Kimbangu. Nde na botosi nyonso bokoki na bino kozwa bosika ya kovanda. Bana moke, bana moke, alelo, ubamu, oya pemba kalunga e. Solo tona na biso ya lelo eza tona special. Nde mpe manaka na biso ezokende na lolenge oyo wana. Nde sikawa tokomi bongo na ngonga iye tosungaka misala ya balongo, nde lisungi na biso ekobalana na bozwi lipamboli ya kusu to mpe pembe. Bana moke, bana moke, nde na ntina ena tokosenga na basadisi bakoka bongo kobongisela biso esika. Mpongi bakokoma biso na eteni oyo wana mpo ete tokoka bongo kosunga mpe bozwi pembe. Manaka na biso ekotambola kaka na lolenge yango ezalaka. Banso toyebi lolenge kani lisungi na biso ebandelaka. Lisungi na biso ebandaka na esika yango ebandaka, sima ekoleka bongo na bangunza, sima ya bangunza tokoleka bongo na libota ya mokonzi. Sima ya libota ya mokonzi, ba lengwa ya bangunza nde bakoleka mpo na kosunga mpe bozwi pembe. Sima na bango, ba CGK mpe bongo bakambi banso ya Kimbuka bakoleka bongo na ntina ya bopesi lisungi mpe bozwi pembe. Nde sima tokolanda balongi, bakambi ya bavula, ba mbuta mpe biso banso tokokoka bongo kosunga. Sima ntango bakambi bakosilisa kosunga, nde biso baye oyo toza na kati ya motondo na biso, nde biso baye tokobanda kosunga mpo na bozwi pembe. Sima toleki bongo na quartier Mfumu Kimbangu mpe toya kosilisa na quartier ya Kimpavita. Bana moke, nde biso banso totosa lolenge oyo bapeseli biso manaka, tokoka bongo koya kozwa lipamboli na alima nyonso. Nde mpungi bakokumba biso na baloyembo ya esengo, banso totelemi na ntina ya bosungi mpe bozwi pembe.